Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité. C'est Congo Live. Vous nous regardez. Nous sommes les mercredi 6 novembre 2023. Ndeko Bernard. Oui, oui. oui. Kimia, Kimia Muker, ça nous nous conseille vraiment et c'est nous ça n'amo bien bien. Donc n'a minute ou deux fois de foute, vrema, et c'est nous vraiment et là ti nous autres n'amo bien. Très très bien, bien sûr mais c'est les journalistes. Ouais ouais. Combattant et des Oui oui bien confirmé pendant combattant. Donc deux fois de foute, donc wana tous en affaire la colobango partout parce que et ils enamo e, e, pour tout pêcher de ça e, e, pour tout bien parce que.

banemi e, e, ba, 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 wana afaire wana kutu esesili yo zelá na émission ndenge tobandi bokoyoka barevelation sikoyo visàvis na makambo wana ozotuna yaya naye biso na minite rwanda azolela viz-avis vi na komona ndenge kongole sikoyo azwi donk azwi sikoyo mboka na ye rwande azolela ndeko na ngai sango bon mokonzi rwandai azolelakomona ndenge nini kongo ezongi sikoyo yeah. na maboko ya kongolei yeah. ya des par e de, de, de la... mer ndenge nini azogere siko mboka na ye cea nazakombata bien confirme sokinaose retrouver na regime oyoo o na minite oyo soki na nabandi na koseretrouve ke naana elikya nakoseretrouve dallere ce n'est pas dabord l'objectif l'objectif e dabord tozwa nano mboka na biso parcke mboka oyo ezaaki sekomi epas badongolo miso moko boye bato moko boye ba impérialiste moko boye babanda yo kokanisaki baza na meme mise ya kongo baana memise ya kongo alors cette foisci na minite oyo ndenge objectif toa nango nanu kozongisa nanu mboka na biso Ma na maboko ya bakongolai esaleso lo objectif makambo ya koseretrouve tokoseretrouve yango na momavuli ntango nzambe akolinga mei tika na torecipere mboka na biso tokota nanu na baaktualite na biso ndeko na ngai oui, sango mokonzi wiwi ndeke ka tobanaka bainfo na biso na mwa lisese ya ebandeli lisese ya ntongwa lelo merkredi 6 decmbre 2023 eza koloba ke mbala boni tokoyokisa yo nsoni mbala boni bakoyokisa yo nsoni sesa bien tobandi na premiere aktualité na biso ya ntongwa lelo bandeko na ngai baoyo bamesani kolanda kongo live tv chaine oyo epesaka toujours bino bainformatio ya kitoko surtout entenp reel tozopesa félicitatio mingi na bafarde se na biso na wazalendo na biso na mosala oyo basalaki kobanda lendi mardi ti lelo merkredi vraiman nayebisi yo sango mokonzi rwande lisusu alali na mabele na biso akomi angrais naturel tala bibembe oyo farde ce na wazalendo na biso bainflige lisusu 123 vraiment longonya mingi longonya a farde ce wazalendo batika bino botikaka kaa libela faso oyo boyokisi lisusu kagame soni viz-àvis na balema na ye sesa azo comprendre ke systeme oyo botyelaki ye de systeme wana cestdire yao korendre ye faible sas 1 dd kokitisa ko, ko sikoya baelema na ye ko afaiblir baelema na ye tina niveau kodiminue effectif na ye nde yango bozosala longonya mingi na d systeme wana obooti yango vraiment na praticabilité donc cest dire qui 123 sibir frape moko na niveau moko ya moshake wana alingaka tante lisusu aya nzoka miso ya wazalende ezotala e zo ye pena boye ezozumezume ye frappe oyo azwi nay bisi balandi na ngai ya kongo livtv bobenganga apres misio parceke biso tolobaka na bapreve tolobaka na bapreve nyonso nalobelaka bino la fois passé bablesse nyonso ya m23 bakendaka kozwa tratema na uganda videoo o eyali bato ebele babengabenganga natindelá bango bavideo wana lisusu nazongeli lelo lelo merkredy akolobake talá bibembe ná bibembe ya m23 ná bamotorola na bango wana ya mineneminene oyo ezalaka na bante na milaimilai ba, ba milai. yango tu wana to recipere yango ba m23 ná baofise ná bakolonele na bango ba ba balali oyo nyonso akozala na posa amona baimage na bateni na bango wana na bagile oyo babeti bango donk nakosakana te ya kosakana te balandi na ngai ya kongo livtv bozomona ndenge nazopesela bino bainformatio na esengo mingi ndenge lisusu komona rwande azwi lisusu soni na mabele na biso ya kongo kongo oyo eza ya nzambe batikango kagame tika kongo tika kongo parseke na liro ndenge baz yokisa yo nsoni batroupe na yo ozotinda butu na moi basokoi na biso ezoyokela bango mawa te ezorendre bango pussere vis -vi. vis-avis na wazalendo na biso na bafarde se na biso kagameetika bavantire parceqe suka na yo deja emonani longonya mingi na bafar de se na ba wazalendo tala bibembe tala bibembe ya kosakana te nayebiso mesele journalis soki nayebiso effectif ayo kokamwa félicitatio mingi vraiment naza na baimage nga nalobaka toujours na bapreve nalobaka toujours na bapreve nde yango ozomona biso toza awa tozomona makambo nyonso ndenge nini ezokende tozomona ndenge nini bitumba ezokende bapreve eyali yango mutu nyonso akozala interese vraimant na komona bibembe ya barwandais bakufi pena mino nyonso eza polele abenga biso apres baemissio oyo tokotindela ye parcke biso tolobaka biloko nyonso na bapreve tokɔtelak pena mozindo afaire mboka na biso naye biso baimage eyali félicitatio mingi na wazalendo nabiso, nabiso, na biso na bacompatriot na ba fardese na biso visavis na mosala oyo ezosala baosala butu na moi kaga makanisaki ke d information na biso sikoyo yango tokoteli kaga makanisaki ke kotinda ndenge atindaki laurent kunda aya kocordonne baopératio ya m23 akanisaki laurent kunda akokoka tala ndenge sikoyo bayokise lisusu soni so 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 soni moko boye kagami na minit oyo azolela so kaka so parske baofisie naye lisusu ebele ba bam23 ba, ba. ba ebele bakufi efectif naye eza sikoyo reduit naye biso antuka longonya mingi na bafardese na biso kaga natindi uh, lauret kunda ayakocoordonne ba afaire mei tala sikoyo esika asukeli lauret kunda azokanisake ndenga mesana koya kosakana na kongo na bapouvwar oyo elekaleka nde akanisi lisusu akoya kosakana na pouvoir oyo afachi beton nayebisi ye boyeke lemomaefachi beton le wendedie lefete ya ye kotika mboka oyo na maboko ya nzambe ino baimprialiseoyo omesana ba ko soutenir kagame butuna moi bino bafrancais baamericain ba, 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 ba anglais na balema ya tour oyo bokoka te parcke liso ya nzambe eza na kongo bolingo ya nzambe eza na kongo emata ekita bokoka mboka oyo te parske mabondeli oyo peple kongole azosala butuna moi lokola bavie na biso awankwenda baza na swis baosala kankwenda kampunga bazosala butu na boi bokoka kongo oyo te parske kongo oyo eza ya nzambe baie na, ba ba na, yi, vi na ba biso lokola ba wana bazoaate bu na oiuoaboaongo azbenga io aabso etibotikamabondeli te biso pe kote oyo totikamabondeli te o to, tala niv ya amour oyo kongole asakomi nango visavi na mboka visa vi na nayo vous pensez que baprière wana ekokende pamba ekendango pamba te yango ozomona toujours kagame bazorendre toujours pamba

oyo ayei kotyango na mboka kongo aboyi baakord moko boye aboyi baakord moko boye akozongisa mboka esu nsima aza na systeme anava, anava. <t> en avant en avant wana eza komikosa naoti koyebiso ms le journaliste kongolais nyonso ya de per demal bakopesa mokuantombolo fachi beto 0 ya r 0 ya resit alors kutude daler tikala koyebake nde siko manda ya fachi ebandi

Congolais, azanango nango surtout nan bango, beton, na nabango fati béton le oint de dieu tena élu de dieu eli de dieu Moutou oyo azala kana mandate azala na mission spéciale alors yo rwanda ozolinga ozo kosakana na kongo surtout na politikue ya félix antoine thsekedi ye moto aza lewendede surtout aya lisusu na mandate aza nde na mission antouka okotombe toujours enfaiite yango wana ozomona rwanda azokoka lisusu te parcke réalité ya kongo maturité patriotique ya congolei oyo asa komi na yngo vis-à-vis na -vis mboka en tout cas Rwanda okokaté longonyami ngi na loba nazo na ango chaque jour ba faire desse na biso ba wazalendo na biso na kolana oyo nyonso ba sali Kobanda banda lundi mardi na lélé mercredi Nenge ba si lui vraiment un 23 na ko béta stratégiquement et surtout c'est une armée professionnelle ba béti rebelle en tout cas zamba nzambalikolo asalaka na binno ba compatriote na biso wazalendo ba fadece na biso information mosusu tozokontinue kaka parceqe information ya lelo mercredi naye biso m le journaliste eza nango shosiosio sho sho mingi eza vraimen ya moto e a ce akanisaki ke kokende na ye ndenge azokende wana tokozanga koyeba ba, ba agenda moko boye eyace aseprononce azokende parcque troupe kenyan eoti kokende kala tro te mei kokende na ye okende na ye mesier le journaliste nzoka asalaki renio monene na m23 ozwoka likambo oyo asali reunio monene mese le journaliste na m23 omoni soko oyei kosalisa bato salisa bato na ndenge esengeli kosalisa lisusu bato te na baagenda mosusu nzambe ya likoló ndege ka tozoloba chaque jour motu nyonso oyo akoya e na missio oyo elingami te na bakongomani na bakongolei ya de pere de mar bakozwa toujours eshece e asi avan akende parcke mikolo azokangabisaka na ye deja pourke azonga place autaki alor asali reunio na 123 alobeli 123 nini alobi boyo 123 affaire ya kongo ngai nakoki te affaire oyo ya kongo eza lokola ya suda te Tala la population congolaise. Tala le peuple congolais est mobilisé vis-à-vis -vis de mboka nae. Alors, ngana nakokite. Ngana kokite. Ngae na zokende. Nga Alors, eloko yo tolingito tik la bino, et sanini. Tala batoyo bazaki na makanisikaka. Yamabe po nambokanabiso. Comme on dit toujours en français, mieux vaut une fin d'une chose et non son commencement. C'est ça. ece ole asilisa sik oyo na malamu ye wana ayei si kosilisa sikoyo na mabe eac asali reunio na m23 akanisi ke kosala na ye reunyo na 23 biso tokoyeba te bage na ye asali reunio moko ya kafukafu kafu na m23 ya kolobake biso tozokende alors tootikela bino bibundeli na biso parske tomonaka ec ekotaka na bibundeli awa na nord kivo tomonaka ngo toza na baimage mai ya kokamwa eza nini ye azokende azwi baminduki nyonso wana atikeli yango 123 pourque 123 atala ndenge nini akoatake biso nde no, omonaki gere oyo ya lendi gere oyo ya mardi ezalaki gere moko ya makasi alors komona sikoyo telemetke toza na arme moko eza professionel bakonteneraki 123 ti ndenge basabo te bakufi ebele toza ba so na bayimaje awa motu nyonso oyo akozala na posa nango abenga biso après misio totindele bafoto ya bibembe alor eyac sazarde etikeli 123 bibundeli na ye nyonso oyo kongolais azalaki deja vigilan vis-avis na reunio wana tofelisite bafar de ce na biso bake kotumba bi, ba arme nyonso wana oyo eac etikelaki ba 123 ozolanda makambo oyo mwana mboka meseur le journaliste batumbi bibundeli nyonso oyo eac et etikelaki 123 tala lisusu ndenge nzambe ya likoló ayokisi lisusu ec nsoni kokende na bino bozonga bozonga place bouta parcke afaire ya kongo bokoka yango te yango nzambe ai ayokisi bino nsoni bafrdec naduso batumbi bibundeli wana niveu ke eac e regrete pourkui etikelaki 123 bibundeli na bango parcke miso na bango toyebaki bayaki na kaskete yakoya kolobake bayei kosalisa biso nzoka bazaaki yakovivance na rebele komona sikoyo maturité patriotikue oyo ekongoli asa komi nango yango wana makambo naye nyonso ebimi na mpwasa ti na nive ke azangi soki asala ndenge nini afair na missio na ye

Toujours Kaka, Makanis mabé vis-à-vis de Mbokanabis. C'est ça. Avant qu'on parle d'élection, on revient à ceci dans le même cadre d'élection. Oui, la oui. Alors, Mbashi Lepeza Tshisekedi mmh. a dénoncé encore une fois l'indifférence de la communauté internationale pour mettre fin oui. à la révolution rwandaise. C'est ça. Fati <cuit> Abet a rappelé de Yaya. Abet a rappelé Menité. An a raison à Kolo Babongo. a raison, messieurs les journalistes. Toujours chaque jour on a Congo live TV a boba mesana cola na Congo live TV que jusqu'à preuve du contraire communauté internationale est incapable de sanctionner Rwanda. États-Unis est incapable de sanctionner Rwanda parce que jusqu'à ce net moment Rwanda Azo, zéro corréclité. banamiké au sein il y a un 23 et surtout par la force, nous sommes dans la communauté internationale les hommes Washington les hommes alors, il faut sanctionner, il faut le Au moins, il faut aussi aussi le bêta 1.23, lundi, mardi. Au moins, on lancer, communiquer. Voilà, voilà. tous on gens sont là pour parler. Au moment où étape on en essayer, c'est l'équipe les gens sont Il y a des gens là que chaque jour, on interpelle toujours la communauté internationale vis-à-vis du -vis comportement de bango. Ba sanctionne toujours Kaka FDC Mais en ce qui concerne le Rwanda, on na bango pas le faire. kutu balingaka komona lisusu ba, e, rwanda te toujour kaka r desce yango tozofelisite preside e na biso le wendedie nde ozomona place kongolais azolinga ye parske azomema mboka na ndenge oyo esengeli abi bato oyo bamibengakake bakoya kosalisa biso me talá kaka bamonaka kaka toujours biso mei bato oyo baagresaka biso butu na moi bango bamonaya bango te yango ozomona mokonzi ya mboka asi ayeba baga ya baimpérialiste bazala na politiki moko boy hypokrisi alo yo kongomani kongole ya eprder eao oyebaka ba makambo oyo nalobaka o chae oraw na ongoley bey otlaaelikya te na moto ya libanda so omoni moto ayei kokabola bino bozobunda tialakoyebake mutu wana ayaka na misio ebele tanto koarme eh, adversaire na yo tanto kokɔtisela ko, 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 ko yo sikoyo makambo oyo ekoya ko, ko rendre yo faible nde baimperialiste wana nde bafrancais wana nde baamericai wana na bato misusu yango ezombona mokonzi ya mboka azotika jamai koloba, koloba koloba te makambo oyo bato wana baosala biso butuna moi baimperialiste wana rwanda jusq apres vdcontrre bazwa ata sanction moko te etats-unis elobela biso ke bakati cooperatio na ye na rwanda visavis -vi na armé coopération militaire bakati yango me ezaaki ya lokuta ya lokuta Ch tala chaque jour rwanda azozwa kaka bibundeli oyo azofinance nango 123 bibundeli wana ezouta wapi kaka na batu wana don bayakaka kokosa biso na bapropos moko boye alo totikala tra ole to gere makambo ya mboka na biso ole tosekocentre na mboka na biso totikali distrat na bapropos moko boye eza ya lokuta kutu bapropo moko bidon alo kongomani lemoma et arrivé bozomona ndenge mokonzi ya mboka azobundela mboka azoloba partout bisika nyonso azoleka Bah, Oana. Il y a une différence, il y la communauté internationale, il y a les Nations Unies vis-à-vis oui, -vis de l'affaire à Congo. Alors, tous les vis-à-vis -vis de à Congo parce que le moment est arrivé. Ben, C'est ça. Bernard, oui, du y a. Y a, a... On finit par cette du président oui, oui. Les ennemis ont changé les stratégies. Oui, Ils sont oui. Leurs candidats. Ces derniers viendront ici, ils vous diront. Voilà! Ah. Ces candidats s'exprimeront en soi Voilà! Ils vous diront Katanga Nieto. Il faire attention. Voilà. Ils étaient au Katanga, ils n'ont rien fait. Oui! oui. Des, euh, des, des propos de Président Tshisekedi qui suscitent des polémiques sur si les réseaux sociaux. Certains disent que le Président Tshisekedi a qualifié.

ou bien na na mais ça soit na ba na kouti que les gens qui parlent de soi ils soient des extrêmes à s'attaquer na ba rebelle ouana parce que bangwe ba na, ba na ba yaka na ba soi ils ouana ba yaka na ba soi insulte tu vas bander la cas koto ya este felix c'est le président le wen de dire vous vous pensez que tant on a lancé propos ouana yoko ainsi qu'à s'attaquer na ba congolais à des pères et à des mères ou bah bah, bah soi ils asatake nde ná bato wana ba m23 parseke bango bayaka na baswaili moko boye oyo ezangi ntina baya barede nde placi oyo mokonzi amboka asatake wiwi nimero eza kaa moko wana oui. 243 okay. epuis 994 28667243 1 365364 bandeko na ngai bakongolai botikala koyebake mokonzi yamboka maloba oyo azoloba nde bongo bato wana bakoyela bino bato kaka ya baswahili wana tala muto oyo benga president de la république ye wana aza soutenir par le rwanda darekutu mokonzi mo ya 23 auti koloba ke voila to soutenir moise katumbi tala bamakambo wana faux, Mme toujours Mme kaka badongolo miso so wana bye bye